de suite sur Bomoko Télévision. Lisolo ya mboka wabeta ngona ba imboka ezala kesengo mingi pona ngai ko beta lisolo na ba kongomani ba ona lela. Il est temps que la vérité l'emporte sur le mensonge systémique, que les médiocres dégagent. Ici les gens vraiment toujours souffrir dans le cas c'est ça bien c'est bambo quand on te ça qui va député on va pas lire va pas on va défendre sur le makam. Bon problème il y a courant et dans la catene en boka to sali un mois pour y a kaka kabutu et que dans 5 heures to sur la catene mais bazo mais la biso facture l'état a zo contre la biso mbongo na ko barame et il y a téléphone La bengi bino ka pona yeso bino ke biso di sensu awa direza ko bukana. Zela ya beta ya moke. Eza tena ko bukana to siki ba mbule bandi. Yo moye tena ko le pesate. Lisolo na kati ya mboka ebeta makabo bena bakolo mboka ebongo ya Kongo to beta ngona banani to beta ngona ba Kongomani ya solo tatabo moko ekolo bo moko mulu bande konangai muswali nde konangai mu Kongo nde konangai musakata nde konangai ebongo motete la muyaka mungala bango banso ba Kongomani bande konangai na pesi no mbote bande konangai boye malamu na émission mboko yo ya nani ya mokolo ya misato ya lelo na tondi bino botondi bandeko. Alors France botiki la ba français, Rwanda surtout botiki la ba rwandais, Angola na ba angolais, Belgique na ba belge, Uganda na ba ugandais, Burundi na ba burundais. Kasi ekolo Kongo mboka na ngai botiki la ba kongomani ya solo pambate bango wana nde baza na souci ya ko défendre pe ko tombola nkita ya ekolo Kongo mboka na biso. Bande korangai sans plus tarder toza déjà en direct pour nous beta lisolo ya mboka lelo tokolobela mingi dossier principal ezali bongo proposition ya dialogue pour la cohésion nationale proposé et pas ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi wana ezali dossier principal du peuple tokofanda pe tokozwa makanisi ya baibali kolanda biso lingi toloraki yango lobi ete lelo tokozwa ba réaction ya baibali kolanda biso onyo songoza prêt il y a quoi intervenir pour nous repérer ça likanisi naie par rapport il y a likanisi il y a ndeko Martin Fayulu Madidi et que sengeli ba kambi ba fan de sikamoko ba leader ba fan de sikamoko pour nous kanisa mbongwana ya mboka et sengeli kozala na unité nationale na cohésion nationale ko kanisa lolengeni sengeli ko sala pour na ko longa makambo yo ya liko tungisa mboka na biso peuple alobinini. Alors, yamboto koma wana na leki banda likambo etali assainissement ya ville ya Kinshasa. Bande konangai mikolo mileki ngai na bino boyebi lolenge kani o nazwa ki bitumba. Na ba ko baleka ya kala à cause ya ba dénonciation na ngai na likambo etali bosoto na ville ya Kinshasa, ba inondation, ba caniveau bouché pe ba makambo nyonso boyebi na makambo etali assainissement ya ville ya Kinshasa. Alors lelo oyo équipe ya sika oyo eye wana dirigé par mwana mboka Daniel Bumba Lubaki oye azali na Kinshasa te mikolo babimaki na mokonzi ya mboka baza na Chine pour likambo etali toujours ko simba ko luka. L'homme aura pour adversaire les membres de sa propre famille. Ingane kuluswe Yeo komone nanyo Nani abundela kanga bitumba butuwe Apesa kelonga komone nanyo Na makita na bango bafandela kase kombo na yoe Nani yango expose bapla na bango Nani alongolela nga mabaku na nzela
na tiki kisasa na maboko na yo na kozonga na ngai na mikolo na kosala na lingiete okoba vision ya opération coup de poing pour un assainissement ya ville ya Kinshasa, curage ya ba rivière, curage ya ba caniveau. Et Seigneur ko rappeler était banda gouverneur akendaki mikolo nyonso chaque jour le vice-gouverneur Edi Yeli Molangi ye azali mikolo minso na kotambola azofanda na bureau te ko bana tongo kino butu ko bana tongo kino butu na lobaki ete ba gouverneur nyonso ya vila ya mboka na biso baza na soutien ya Mani Jules Vambemba baza na vision mokonzi ya mboka bwana kati ya soutien na ngai na kolobelaka mbongo wana ya ba province na biso pe ba vision ya malamu mpona ko sensibiliser ko relayer message etambola ekota na mitema pe na mito ya bana mboka. Alors lobi molekaki après kota lisabino makambole dimanche lobi lisu molekaki na yekina ta lisabino assainissement pe curage ya ba caniveau eselemaki ya liboso ezali oyo eza na église Béré na croisement na rond-point Mola bipai wapi tata gouverneur yemoko na pa yemoko na bisaleli ya assainissement à lansaki wana makametali curage ya caniveau ya monene wana bipai ba inondation et salemaka pour nous prévenir ete makama ekomate kolongwa makametali assainissement makametali curage tata mokonzi ya engumba Kinshasa ya mibale je parle du vice-gouverneur atambola ki moko makolo ko banda wana mola kino na côté ya wenzaga ya Gambela pour nous sensibiliser et que bandeko basila bongo komi bongisa ko chabo peto ko assainir bisika bali koteka pe ko zwa initiative ya kofuta mbongo etali ba carte pour ete bango ba zwa initiative ya ko assainir bisika obali ko sala bolanda élément oyo na non comment ba réaction ya tata gouverneur adjoint ozalaki bongo accompagné ya bourgmestre ya commune Ngingili pambate selema ina mopanzi ya commune ya Ngingili bolanda élément oyo Merveille Katumba aliko proposer bino balandi ya émission mboko yo ya nani sima tokozonga potokoba émission na biso bolanda. Mwana mboka dernier combat Kinshasa ezobonga yango toye kosala misala awa po soki mbula ndenge ezalaka mbula ebilase ozama yango na kosala kote misala Sali moponami ya Ngiringi pe akanisaka Ngiringi na ntango nyonso na projet wa Kinshasa ebonga
pesi plan de travail tant ya kozala te c'est ngai mutu no banda kolandela yango on a opesa ye rapport message toujours pesa toujours na population toujours na bilenge esengeli de se prendre en charge c'est-à-dire que soki mutu na mutu liboso ya parcelle na ye azokombola na ntongo wana akomboli azwi mwa salte wana atie na fulu na ye abombi yango biso tozali na capacité ya koyebisa bango mpo tiango na place tel to ya komema message ezali na bana Kinshasa oyo bazolanda papa social oyo lelo akomi vice gouverneur ya ville ya Kinshasa toza na projet na biso oyo mwana mboka Daniel Bumba soldat apesaki Kinshasa ezobonga so Kinshasa oyo ezobonga ifo totambola bisika nyonso oyo bosoto ezali na mibeko ya ningisa ya gouverneur ya ville ya Kinshasa Daniel Bumba totambolaki lobi dimanche eleki kolonga bafulu mosusu tozosible bisika nyonso fulu ezali mpo tolongola mpo tokimisa bokono ya malaria tokimisa maladi ndenge na ndenge na periode ya mbula ezoya nakitaki lelo na mabele ya ngiringiri nabengi mokonzi ya ngiringiri mpo tosala mosala elongo na soldara ya mwana mboka Daniel Bumba Kinshasa ezobonga bandeko oyo baotia motema epa papa social bayi papa social baka mingi te asalaka mosala yango moni nakoti deja zamba na kati ya kosala mosala toki bana Kinshasa botia elikaki Kinshasa ezobonga Daniel Bumba nde yeli babongisa Kinshasa. Génération Adobe Yango tapage nocturne. Mesure à 22h, les autres ça va. Mais pas diminuer. Yo, ça, on met la kuna, musique à kuna, les autres dérangeants de ça. Deuxièmement, c'est quoi hier? Ami Tukawana, Abato Asa Balavage. On est là, on pardon. Comment il va mettre Tuka Minene? On est Koufé Fanda. Alors que non, voilà, parce qu'il n'a pas de raison sur la barre, mais tout le monde non, mais ça va aux autres familles. Ce qu'on a vraiment content les bébés macassés. La yé, on a beaucoup de débats, on a beaucoup de tickets. Petit ticket, moi, ça a fait mon salaire. Dans les boussons, on a fait mon salaire. Ceux qui t'ont yé, ils ont dit ça. On a besoin de osala mosala malamu ya mibale ndingisa ya mwana mboka Daniel Bumba nazopesa yo mbongo po batole oyo kufi awa bambula ezoya botike na commission po bosala mosala wana bochange batole lobi na ntongo mosala ebanda mpo na bosi napesi mokoro te afutaki mbongo ya tike te apesaki maloba ordre na peto de naofuta tike. Voilà très bien. Bon, moni bandeko na ngai
wana ezali misala oyo eyali kolakisa ete eloko ekolonga ekosimba. Quand on voit, on sait. Je vous ai promis que moi je soutiens des valeurs. Quand les Congomani s'engagent à vous présenter avec preuve une personnalité ou un homme, sachez-le que botia miso pe botia motema. Bande konangai tata oyo mikolo miso azana terrain ko sensibiliser. Et c'est un exemple ya kolanda. Et ce qui a quitté na bisika bien so ali ko le kapona makameta curage ba rivière, curage ba caniveau, assainissement ko kombo la tout ça. Bande konangai lo osoki aéroport au Ganga. Oui, comme on a le micronomie soit mais avec Katumba mwango ngamoki to changer thématique il serait ngai na moi 1 minute nazo commenter les ma oyo na faire comprendre bande kuba comprendre yango illustrer ngai ba image il y a papa social le vice-gouverneur Edi Yeli Molangi. Pourquoi je l'ai fait? C'est pour dire à l'autorité urbaine et que là les soutiens de l'émission Mboko Anani non seulement les soutiens mais miso na biso ezaya kofungwama awa twali kolobela ba action twali kolobela misala malamu wali kosala madana gisasa eza pona ko bisa bango ete tata vice gouverneur kende Edi Yeli Molangi ko changer motema to ba yebelio et partout na zone nda élément bolandi bino moko partout bazoganga papa social aleka boy batu ba benye sur excellence papa social ba mesana c'est le même papa social ba mesana tata Edi Yeli Molangi bakisa lisu dose ya bolingo pona gisasa oba yebelio awa bande ko bomoni bino moko na kati ya wenze le vice gouverneur atiki o mituka musika makolo na basket makolo aloko tambole mo sensibiliser bato ki sa seza ya biso esengeli to yikampiko to sunga to tia maboko poto longa ye moko ye wana mégaphone pona ko sensibiliser bana ki sasa pambate soki to tikeli bango bosala o bango moko bakolonga te. C'est ça le secret même, il y a réussite, il y a assainissement à Kinshasa. Il faut que tous les Kinois et Kinoises basent à la bango nyonso à l'unanimité des cœurs na bakambi ya Ngumba Kinshasa. L'engé tata vice-gouverneur et dit Yeli Molangi ali ko sala yango mikolomi soyo. C'est ça le travail que nous voulons. C'est comme ça qu'on accompagne le chef de l'État. Et ça, le peuple n'a pas le temps. Il y a qu'au fan d'apprendre au critiquer à Félix, Félix. Non, non. Ce n'est pas Fachi qui gère Kinshasa. Kinshasa est géré aujourd'hui par Edi Yeli Molangi et son titulaire, le gouverneur Daniel Bumba Lubaki. Le Daniel Bumba Zanaki, ça t'est. Il faut ça sur 2 semaines, sur 1 semaine en dame. Banda Bakina, il a tata Mokonzi, il y a Mboka. Bazana Chine. Mais aujourd'hui, Kinshasa est géré par le vice-gouverneur. Yewana na terrain. Yewana ba commune nyos lobe akozali sur na terrain nali ko c'était mokonzi ya Ngumba Kinshasa ya mibale le vice gouverneur oyo ali de mato ya koyokela bana Kisasa koyebisa ye tata Molangi bana ya Selembao bali ko réclamer yo bana ya Bumbu bali ko réclamer yo kitape kuna to moni ozo kitabisika biso peut-être lobby to lobby kuna tata to mona yo pe côté ya Selembao. Pourquoi pas na côté ya prison centrale à Makala, bi pa pe ba fulu eza moi na mona ba fulu eza kuna kolongola ba fulu wana pe ko s'occuper en attendant on veda si sa misala na libulu o eza côté ya prison ya Makala wana e kundama e nzela wana e sa de matata mokonzi. Voilà le gouverneur, voilà un modèle, une autorité digne de ce nom. Lui-même sur le terrain, il n'attend pas au bas financement au villa qui doit doter biso budget té. Kinshasa ezobonga lelo lobité lelo ba signo il faut banda lelo et ça révèle qu'il y a solo ba kinois ba koki kolik ya na mbongwana ya Kinshasa parce que c'est que le vice-gouverneur fait déjà sur le terrain et ali ko motiver biso. C'est ainsi que ngai molobeli ya bana mboka ngai défenseur congomani ya solo nali ko interpeller ko benga ba congomani ba kinois soutenez cette vision tous soyons derrière la nouvelle équipe dirigeante à Ville Kinshasa. Daniel Bumba Lubaki le gouverneur et le vice-gouverneur Edi Yeli Molangi yewana misana ezo seleba kirage yo salema kona ko empêcher que ba inondation et salema na Kisasa a ba mbula ezo banda déjà coup de chapeau na vice-gouverneur akoba bongo
akende mosika toali kozela mikolo miso tokobana kolobela yango mpona kosensibiliser bakinois bakinois tokritike mpe mingi tokritike bisika mabe eza ya malamu tokoloba mais soki bokaka bokoti nzela mosusu kaka ngai kongomani nabangaka na ngai eloko te na kodénoncer bino. Donc la même personne qui vous encourage aujourd'hui, qui présente à la population ce que vous faites, cette volonté que vous avez de relever les défis de Kinshasa, d'assainir cette ville sale, changer. Mais pour l'instant, je suis très serein et très content. Il y a détermination à vice-gouverneur, où Azali ko représenter les gouverneurs, où Azali na Mbokate, Kassiye, Azali ko assurer continuité de l'État en tant que deuxième personnalité. Il y a Villa Kinshasa, les vice-gouverneurs. Kende Mosika, c'est les mbao bali ko réclamer yo, Masina bali ko réclamer yo, tata vice-gouverneur bali ko réclamer yo Kisasa Mobimba. Depuis que vous êtes mon côté, mais chaque jour, tu as la tata, tu as la commune, tu as tout ça pour représentativité Salima. Lobby après lobby, qui tape dans Selembao, côté Bolo, comme Makala, wana, bafoule les amakas de 24, wana, et longa, pour bana Selembao, va sentir que ba signaux. Ils ont s'annoncer pour un bon guana, il y a Kinshasa, et Zobonga, lobité, mais l'élo. Avec qui? Avec tous les Kinois et Kinois. Ensemble pour accompagner la nouvelle équipe dirigeante parce qu'ensemble nous sommes forts. Mais surtout Kabwani, charge de route qui est là, alors que Kinshasa, ils ont biso banso. Alors bande konangai, ils ont premier dossier, deuxième thématique, bisika wapi, to sou qui c'est la émission pour nous ba réaction. Je tenais à remercier avant que nous passions à la deuxième thématique. Nande konangai wanazali soga zalaki mobile ngazali pasa nangai mpangi nangai moko mifi mbo makana nagina pesa epe mbote ndeko nangai mifi mbo makana oyo aliko sunga ngai pona kozwa ba nouvelle pe ba image ya tata vice gouverneur lenge misala liko sema na Kisasa na pesie mbote mama mifi mboma Kongomani apesi mbote oza na soutien na ngai bo accompagner tata vice gouverneur pour être Kinshasa eza capitale alors détermination za nango wana ekende mosika ekende ti na suka. Alors tozwa deuxième thématique ndeko na ngai mifimbo na pesi mbote et merci au grand caméraman Aris na pesi mbote Aris et na ndeko na ngai Hervé Bat mbote na bino banso l'équipe ya tata vice gouverneur obo songai pona zwa bilili et na ba oba songa na ba province musuneti ya Kwango bandeko Mike Press na Congo central bandeko Andi Mambi et les autres na Chopo et pas yandeko na ngai kuna Polele Ndogolia na pesi no mbote. Merci à toi Joe Play lo Marion lo Marion na pesi mbote Joe Play mbote na yo ndeko na ngai Joe Play qui nous suit en direct. Bino banso Rolanda biso mbote na bino Merveille Katumba aza toujours na sima Yamae obali kolanda kuna c'est lui oyo azali na kati ya réalisation pe Moyimboka Mpaka Claudia Zono azana biso pe ensemble malgré azana poste na position déjà allongée mais azana biso ensemble. Alors bande kurangai tozwa deuxième thématique au etali bozongi ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi lolenge boyebi mikolo milekaki on atalisa kibino awa message na ye annonçaki depuis États-Unis bipaye alobaki était aliko zonga le 31 août et sengeli bana Kisasa bakende kozwaye bana mboka bakende kozwaye parce que azaki na message et sengelaki ayeba ko kabola na population et les cas qui peut le lenge wana azwaki samedi ezalaki ya kotonda bien qu'on se le dise parce que ba image zawana bato bakende kozwaye ko banda aéroport ya Njili kino na commune ya Njili bipai atenaki meeting na ye message na ye pour la cohésion nationale pour na mboka na biso na message na ye Moyimboka Martin Fayulu Madidi ye azali ko bianga bakongomani banso na bomoko na ekolo unité nationale to cohésion nationale kolanda ye alobi etatali ici ba avantage
il y a cause à la INI. Avantage de bénéfice, il y a cause à la cohésion nationale. Partant, il y a bitumba auto na mboka. Avantage, ezani ni cause à la opposant radical. Kobwakela ba mbwakela, kotika ba ngobata la sogi ekobonga. Pendant que les années passent, tous waka 10 ans kenkela fachi yozo beta karapo aux opposants, aux opesa proposition mokote, aux sengate lokomote pomboke ke liboso, aux amunguna ya mboka. Alobi non, n'a ko garder position na ngaya ki opposant, mais n'a ko participer na mbongo na mboka. Abitango ekoki, totika ba mbwakela ko attaquer o l'équipe boye. Mettons-nous autour d'une même table. Non pour partager au conduit, non, ngai décidé na kozwa 5 ministères, ngai boité, mais ils apprennent au pays ça ba idée. Il y a déjà un président de la République qui est sur place, qui est en place, pardon. Nous sommes menacés na partie est. Rwanda nanzela armée naie, il y a ba M23, Kagame les méchants, les grands sorciers gourous, ali ko lukana armée naie, ko botola mabele ko lukalo lenga ni ya kozwa bomengo mboka na biso. Heureusement que le chef de l'État qui est en place, Ali Kobunda Kosala Makambo Manso, pour être Mboka et Kendete. Mais alobi Kotoko Tikaye Kakate Yemoko, et Seigneur Vanda Nabiso Naye, ba leader nyonso ya opposition, ya pouvoir, ya société civile, ba Kambia Lingomba Ecclesia, to fanda, to pesa na ba idée, to lekana ba action commune pour sauver Mboka Nabiso, peuple Nabiso. Wana likanisi ya Martin Fayulu Madidi Bokolanda élément si matoko zonga pona ko zoba réaction ya ba obali kolanda biso population tata mama elenge wali kolanda ngai de télévision yo omoni likanisi ya Martin Fayulu lolenge nini aliko bianga na autour d'une même table le kola ba dialogue esale mateo pona ko pouvoir mais pona ko kanisa le lengeli tokolonga guerre ni les seigneurs toti en place alors beaucoup landa élément ya kozonga na yepe message na ye sima na kozwa ba réaction na bino même na WhatsApp okobenga biso tokoyamba yo pour na kozwa likanisi na yo. En même temps je voulais dénoncer bandeko ya kan luka ba utube ngai avant na bande mission awa que ezalaki akoinda na kan luka bandeko ngali kametali phénomène kuluna eza akoinda toujours na vida Kinshasa. Je viens interpeller les autorités compétentes, les VPM de l'intérieur, pour les Kametali, insécurité na ville à Kinshasa. Bako kanga ya ba innocent, ils ont continué. Ba policier bazo kanga ba innocent na ville à Kinshasa. Ils ont salema, bilenge bazo kenemotako. Chers policiers, s'il vous plaît, évitez ça. Le lobandeko bazu makama na boloko na prison makala. Soki bino ba obozo kanga ba bikangela mo ba innocent. Et écoute na ke bomaki na parquet ake boloko boye mutuka ya prison ye ba ke na emba na mo sans ke ba sambisa ye sans ke ba yokaye. Lelo osoki moto abongo azaki na kati wana. Obi on skana nzambe likona yo policier. Alors s'il vous plaît évitez-nous ça. Ces pays nous appartiennent tous. Policiers aza congolais, Congoman Jules Vambe aza congolais, Mifi Kana Mboma aza congolaise, Merveille Katumba aza congolais, Ndekolanga Aris aza congolais, Claudia Zono aza congolais. Nous tous nous sommes congolais. Il n'y a pas un congolais plus congolais que les autres. Bisoban soba congolais. Alors moto moto a gardé bande naye asala mosala na koyebake aza netine pesa mele pe ba limite ezawana. C'est comme ça qu'on travaille. Moi je fais l'émission. Je me réfère toujours de l'éthique et de la déontologie journalistique. Et je garde ma position, je garde ma bande. S'il vous plaît, Tolingana, Petoto Samakambo. Alors, Bolanda, retour à moi, Namboka, Martin Fayulu Madidi, Tomekana au Kanisango, Ngai Nabino, Lelo, Pelobito au Kanisango, Lissousou, Simanako Zoba appelle, Nabino, moi, quelques appels, parce que tant qu'on a besoin de pousser déjà, Tobanagi moi retard. Alors, Bolanda élément, Simato Zonga, Potozoa, ma réaction. Nabango. ezali Martin Fayulu oti koyamba ina aéroport international antili tozokende malembe kino terrain mambenga mpai wapi akotenir meeting ya cohésion nationale
asila te akendaki mobembo azongi aza toujours na mitema ya bakinois mitema ya bakongolais. oyo bayibaki pouvoir na ye lelo oprave monani na miso bato nyonso ke ya pouvoir ezalaki ya Martin Fayulu. Nakei na Abidjan, nakei na Lagos, nakei na Dakar, na Tamboli, nsima na yango nake mobembo na Chicago na États-Unis epai babengisa ngai mpona convention ya badémocrate. Mais bavile oyo ngai namoni na Afrika bamboko natangeli bino awa bazali koevolue me ndenge nini biso bana ya kumbuka kozonga nsima. Est-ce que c'est normal? Mboko yo Congo tosouffrir mingi tokosala nini na makambo yini biso nini Police nationale. Ok, tolobi boye motuna monene moana namoni deja bopesi réponse parce que koyambo boyamingai bana njili ti awa bomoni ndenge bato nyonso ya ntango babimi bazokolela balobi papa cohésion nationale papa toza kolia te toza kolonga malamu te bana moya kotunga bango na classe ezali te banzela ezali te eloko moko ya malamu ezali te sikoyo mbona balingi bakambola yango yango wana tolobi ke réponse na biso ezali kaka moko eza makasi te ke bana nyonso bacongolais babengi bango na français les parties prenantes il faut bavanda bango nyonso biso nyonso esika moko banganga nzambe bamipe mpe baprotestant bango bavandisa biso tosolola teme ekozala nini teme ezali kaka moke mokuse vérité réconciliation
toza malamu te bana moya kotunga bango na classe ezali te banzela ezali te eloko moko ya malamu ezali te sikoyo mboka balingi bakambola yango yango wana tolobi kende. Voilà bandeko na ngai bomoni wana message ya Moimboka Martin Fayulu Madidi boyoki na message na ye différence ya message par rapport à message abana ko pesa na kala ezalaki ya ko taquiner toujours donc lengi ya betara sans kolata ba chaussettes ba gants mais message na ye ya samedi vous sentez que il y a un changement. Bamsuba lobi non, basombié, bamsuba non, a changé, a commune Moutafachi, banda Kanatoye, bazagane Mouta Félix, a ça rassembla d'ailleurs, bazabana tata moro politique, bana Etienne Tshisekedi, a commune Mouta Félix. Mais tant que vous avez dit message, vous avez dit vous interprétez le lengenin. Alobi, tant que vous avez dit combat, la guerre, et c'est l'équipe, et comme tant que y a cohésion nationale. Pambate, nabitumba na koswana bato bazo perdre eza ba congolais ba congomani au bénéfice ya l'étranger au bénéfice ya bato etoyebi ngai na yo. Alors il est temps que bakambi bafanda nesika moko na bango ba leader ya opposition bakambi ya engumba ya mboka batambwisi ya mboka pe bakambi ya société civile bafanda nesika moko po bakanisa likambo etali mbongwana ya mboka nini esengeli kosala po tolonga likambo etali bitumba ya parti est parce que bango na opposition balaka ba critique Félix Asana boete tango sikwa ba critique esi esili baya kufanda ba mizwa lokola bango bazokamba ekole longo na ye ba pesa ba piste de solution oyo ekotiama na misala po ete mboka na biso ekende liboso. Mais je me dis est-ce que Facha Kondima, est-ce que Fachi, mais partant il y a vidéo au Boyebi, il y a interview au Tata Mokonza Ekolo Congo. Après ça, na Kulutu Nangai Christian Usakweno, na likambo Itali Mboka Tango Zaki la Belgique, alobaka eloko mona Simba et ngai loko la psychologue, ngai loko la Mopandi Sango communicologue, n'a connu qu'on comprendre le message de Mokonza Ekolo Congo qu'il n'était pas non partant et makambo etali ko fanda ko sola mboka parce que alobi na message na ye alobi asololaki na ba évêque ya Senko o bayaka ko mona ye ba ebisa likambo wana pona likambo etali mbongwana ya mboka ko fanda ko sola pona mboka ke liboso. Réponse à pesa ka ba évêque alobaka na bango boye abi na ebisi ba évêque mes seigneurs ngai naza na problème te kofanda na nani ya liboso Martin Fayulu andimaka te atikala manda liboso andimate ke naza mokonzi atikala ko reconnaître ngai te siko to kofanda lolengeni na moto oyo ali ko reconnaître kondima ngai te. Moïse Katumbi lolenge moko abandaka ono na kosala boete après la pression il y a ba membre ya parti na ye ayaka kondima après abimi na ye. Joseph Kabila ye azakutu kamwana teme ye kutu aza sima ya Corneille Nanga ye ne mutu azali sima ya Nanga atangi ba leader ya opposition kolandisa maloba o temo koza ekolo Congo peut comprendre que il n'a pas de problème pour la likambo etali dialogue pour la cohésion nationale et que mboka na biso ensemble to sangana pour la totombola ekolo Congo qui ne liboso. La guerre entre opposition et la majorité, ça profite à qui? Qu'on se le dise. Ngai lokola Congomani Jules Vambemba. Congomani de père et de mère. Oya lini Congo. Oya défendre Kamboka Oyo. Sans tabou. Je me dis qu'il est grand temps. Et que le leader Wana, tu assister à ma cambo marche à opposition, la ville morte, pour la suite des Angouézakinin. Résultat l'Angouézani, banda époque à Kala. Et là, ceux qui ont moni un opposant au Kola Fayulu, Martin Fayulu. Ami Bimisi, Andimi, Abi Taya combat, Wana, Oya attaqueur, Lukaboye, et ça va bénéficier de ça, et comme tango to fanda. Mayelo toi nangoto kanisa ensemble autour d'une même table. Non, pour la coyer babon, IDPS besoin 7 ministères, et si des besoins boyer, ensemble besoins boyer, société civile, pour la bongote.
mais pour rekanisa essayer de renforcer nini awa potolonga guerre na est potolonga likambo etali bitumba na est essayer de simba wapi piste à solution ezanini to appliquer boy ensemble vous avez les soutiens de tous la unité na cohésion tout ça la yango tokolonga il est grand temps ya kosala yango c'est ça la proposition ya Martin Fayulu na moi bande kwazo bipe biso awa je rappelle que émission est en direct bon limbi sangai parce que tant aussi épousin déjà to bani na retard vu le temps na expliquer que na début alors na kozwaka moi deux appels peut-être quelques réactions pour na bandeko baza préparer pour na ko réagir parce que c'est un dossier mso bangaka mais je voulais juste avoir quelques réactions ya bandeko ba Kongomani alors tozwa bango na nzela ya singa alors ndeko bengi biso wapi bonsoir mwana mboka Congo bonsoir tata obengi biso wapi eza mwana mboka Gelo na papa vanga Gelo Paselemao ah papa Gelo toi kolanda yo to en direct merci vraiment na musa kitoko sala biso na landi réaction ya papa Fayulu Madidi en tout cas pour nga na réflexion papa monita musuna benga kai wana liboso na lobaka soko sima kabia nga na lobaka ngona lobi esengeli bakonzi na biso mboka bazala ini na lobaka ngona émission liboso na benga ouais je me souviens OK ya ngwana za mayele za mapambola yo amen na lobaka basangani lelo eyeko bima na mnoka papa Fayulu monso basangani bapesani ba idée mboka na biso ekende biso toza na posani mboka eza na kinya toza na posani ke oyo azwaki te oyo azwaki wana tochaona na pa na sepeli makasi na ndenge oteli biso oyo eki longo na maloba nanga na lobaki mpo na ngai eza malamu bakutana basola bakovanda esika moko tokomi ini me basoda me bagénéraux so toza kaka ini papa mboka na biso ekozala malamu meme nga na so tolingani kaka papa mboka eza malamu so tozoyokana te yango omoni ye mboka ezobebaka inde omoni papa Fayulu achange kitoko molimo inde eza mabe makasi na mboka so totyeka inde eza mabe donc relation wana na sepe nango makasi bakutana nde nga basonga bakutana vraiment ke to bakutani ka bavandi omona mboka makambo nyonso ekoma kinya me makulu na o esila nango eza nango facile mpo nini basoda na biso baza na molimo ba ene yango moni bazokooperaka na bakulu na papa nga na yebi na poko wana ezalaki mpo yoka lisasi papa na nga eza pati me lelo awa na sematala chaque jour masasi ezobeta nango chaque jour masasi ezobeta siko tozokende wapi tala kuramu kwa na sengaki na yebisaki yo loko okutana na bakonzi kutana na bango bazongisa biso kura bapeperi baceli biso me bazokataka me lelo batie yango na bengi merci moko malamu nasudika wana merci papa Gelo émission mboko reso bengi posé za la grosse ata 5 minutes le baraka alors il faut laisser le temps bon limbi sanga appel les autres côtés dans désordre na kozwa kaka 5 appels alors bande ko bozo benga ngai bo résumer message 1 minute toujours papa Jonsi mbote mwana mboka mbote papa Jonsi et les appels entrent en désordre allons déco Mbote monsieur le journaliste bonsoir ba imboka nyonso mbote molandi monene émission mboko wana depuis ngalema les spectateurs ya émission mboko ya nani papa journaliste nous remercions d'abord le président Martin Fayulu na o nyonso asali na makanisi oyo abimisi po ete bakongole nyonso bavanda na mesa bayokana mpona intere ya mboka toloba yango mille fois ke toaka na mboka kaka moko symbole national ezaka oyo na nsima kiti na yo wana omoni ndeko na ngai mutu akoboya kosolola to mutu akoboya dialogue nalobaki yango lobi aza moyini ya bakongole parce que dialogue même na ndako même biso toza na basi na bana sans dialogue ndako ekotambola pe bien te très bien très bien na
monoko ya mboka to na makanisi na biso bayindo tobenga yango l'arbre ya palabi. Ça veut dire il faut tovanda to solo là, c'est très important. Nalandi na ba média mosusu pour ne pas voir la publicité. Namoni ndeko Frank Diongo aza troisième fils ya Etienne Tshisekedi azoko s'opposer contre deuxième fils ya Etienne Tshisekedi aza Martin Fayulu. Parce que ya Félix Tshisekedi ya Frank Diongo ya Martin Fayulu o Etienne Tshisekedi atika biso na bango. Mais soki ndeko Frank Diongo lelo s'opposer na dialogue ekosala biso ezopesa biso malili pe pasi na mitema. Dialogue on ndeko Fayulu azosenga eza ya partage ya pouvoir te. Et ndeko Fayulu akosolaka na ndeko ndeko Tshisekedi te non. Eza dialogue ya tous les Congolais. Otika na 30 secondes. Ndeko Kabila, ndeko Nanga, ndeko Kabila, ndeko Nanga, bakobenga ndeko Ngoma o aza porte-parole ba M23, soki ya solo aza Congolais. Donc bakobenga ba Congolais nyonso o baza na posa ke Congo e avancer. Bakosolola baye ba posa ya moko na moko eza nini? Makanisi ya moko na moko eza nini po mboka eke liboso. Ndeko Martin Fayulu azosenga dialogue te po azwa poste po ndeko Martin Fayulu azangi mutuka te, azangi mbongo te, azangi ndaku te. Merci beaucoup mwana mboka. Ndeko Martin Fayulu azana nyonso oyo batu nyonso bazali nango. Alors tozana besoin de la dialogue moko sincère ndenge ye moko ndeko Fayulu azoloba ezala dialogue moko sincère ezala ya partage ya ba poste te. Parce que même biso mona SID soki komi ke makama partage ya poste en tout cas ba démission ekotombe en cascade. Tozana besoin ba biloko wana ba poste te. Merci beaucoup. Et pour nga en tant qu'opposition, en tant qu'opposant, j'allais même demander à ma constitutionnaliste de modifier la constitution mouké. Dans le sens que nous avons une élection, nous avons deuxième élection comme vice-président de la République. Merci beaucoup. Président, Aza président, deuxième, comme deuxième vice-président ou premier vice-président pour ma opposition à Mboka à la lisouté. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Merci Manina Moussouba Kota. Merci beaucoup. Voilà, appel les autres en désordre. Bah, nous 5, nous troisième appel. Appel les autres en désordre. Vous comprenez que tant on a biso ici pour Sani. Allons de Kobeng Bissoap. Allons mon amboko Beng Bissoap. Est-ce que vous avez un téléphone bientôt yokayo? Toujours au kaoté. Voilà, papa toujours au kayo bientôt. Bon, ça vraiment téléphone. On a posé un message wana. Le temps toujours au kaoté moi to landa message na yo exact. Le monde de kwazo benga na WhatsApp. Na WhatsApp tu as un problème parce que tant au benga na WhatsApp sur appel na normal et côté connexion et ko beba. Bon to zwanana. Allons de ko bengi biso wapi? Oui na yambi. Allô, monsieur le journaliste. Oui, moi, Mboko Bengi Bissoat. Bonsoir, monsieur le journaliste. Bonsoir, Ndeko. Nalini a intervenu pour le discours de Martin Fayulu. Attaque Congolais, attaque Kassaï, un message dans Kassaï. Martin Fayulu a ça le sous le pouvoir qui a gouverné M. Félix Tshisekedi pour le président a échoué. Ah, pour la ligne. Allons de quoi? Déjà a échoué dans le pouvoir. Allô, monsieur le journaliste. Toujours Kayo. Allô, Osoro Kama bien. Toujours là bien. Ngana sali Congolais. Nazali sans croix.
naza mutetela 100%. Na mibimisa attaque le Mumbiste. Oh mais ça on peut ça biso message aux appuis ou contre tout cela là. Nous avons tâté à revendre M. Félix pour aller déjà échoué. Bah rebelle, bah bomi millions de Congolais des années. Ceux qui te baignent, ceux qui Mero Félix, tout solo a condamné à échouer na premier mandat tilero, ba détourner bon à Congo, ba biming bana ba suivre ba immeuble Congo et tikali vite. Ba to bon to vana na ba Solani. La seule solution ba tika pouvoir, ba pesa président Martin Fayulu kamba pouvoir. Ba kamba pouvoir na rakine et individualité, mais ba kamba pouvoir na rakine et administration. Et loko ya peuple, il faut zon à la peuple. Il faut toujours la discours, il y a papa na Etienne Tshisekedi. Papa na Etienne Tshisekedi à Lobaka, et loko nyonso o etali ya population, ils ont la bonne population. Merci de Korangai. Merci beaucoup. Totondio botondi mwana mboka na lobaki yokuto legisi 2 minutes. Tango na biso lege na baki pototika bandeko musuba pesa point de vie. Tolobaka 1 minute ya pamba au résumé message pour toyoka bandeko mususu. Donc, je pense que Yomoko Olandi message à Martin Fayulu Madidi et loko ya lobby et loko ali ko senga makambo no se fali ko bossa na yango et sengeli ko bossa na makambo nyonso oyo ote aishuaki ote boy tout ça il faut oublier. C'est un message qui ne nous fait pas avancer. Il est temps que nous avancions et pour que nous puissions avancer to fanda to kanisa où est-ce qu'il faut toucher pour tourner ensemble. Allons de Kobeng Biswap. Allô? De quoi que voilà. Peut-être mbala liboso benga biso une émission en direct. Voilà, to comme na souka presque. Allô de Kobeng Biswap. Allô de ko. Mbote mwana mbote. Kana big mino ko mina matete. Tozolanda yo mwana mboka. Ah, kuna ngavuma mboka zokende biete. Martin Fayulu atio asa o ainga sarazi aka 2028 fachagongwa. Mais il y a lobby basvanda lokola toane baneza na mwebele liboso bafanda bakanisa likambo etali mbongo na mboka bino bosepe na ngote. Ah, mais moi, on est bon quand on est 3 ans. Moi, je vais te vendre que tu supportes 3 ans. Merci de Konangai. Chacun a son point de vue, donc c'est ça la diversité. C'est ça la démocratie. Chacun peut mettre son point de vue. On a contre la ligne bloc, on a des ponanines, à PC raison. Il n'y a pas de problème. Mais moi, personnellement, je sais qu'il est temps. Il est grand temps que toi avances. Il est grand temps que Mbokana Biso, Tobi Kambongwana et puis Mbongwana et Koya, Nanzela, Yakosangana, ensemble, Kofanda Kokanisa. Parce que 3 ans, Bande Konangai, vous savez que parti Est à Mbokana Biso est toujours menacé, vous le savez. Quoi, Moutouti, Sikole, Basala, élection, Toboye Biango. Est-ce que vous avez dit que coin Otilelo, député, Bazo, continue, Bazo, député à Kalaboye Biango, sénateur et à Kalaboye Biango, pour Nanine parce que sécurité Zali. Alors, nous sommes Martin Fayulu, on a pensé qu'il y a des abino. Continuer boiter parce que des avantages ils ont Mboka Mobimba ils ont Bissonios ils ont Fachi Béton ils ont Mutumorote ils ont Fachi Félix Tshisekedi ils ont Bissonios alors tobo sana makamunyo so wana to fanda to lobana 3 ans autour dans liboso ni ne seigneur to sana pour guérir ici là qu'est-ce qu'il faut faire peut aussi c'est makambuya bitumba na partie est pe na ba kwa mut bisiki to boto na mabele na biso bisika nyos ba fanda ensemble pourquoi okolinga yangote moi je pense qu'il est grand temps bato fanda biso banso to solo là ndeko ngai makasi za kana unité même na libota ceux qui boza unité boza la makasité l'unité c'est ici qu'on dit en français l'union fait la force alors ndeko ben biso wapi allô oui ndeko ben biso wapi ah la deuxième allô tozo landa bo ben biso OK papa tozo kayo allô eh nzambe tozo landa yo papa na lodi boye
atika ye asouffrir bongo ye moko mdalingaki nde ye tala na pouvoir o atikala kozwa eloko moko te azalobi nini ye akosala nyonso mweso alobaki wana oyo akosala azosala kote mpola nini sokoyobelisa so bato fayolo ya makambo nini atika bato fayolo avana na ye tovanda na biso na bato fayolo soyo tovandaki bongo tovandi tozotalela ye akontinue amema nini 5 ans mobimba oyo asilisa yango atika biso bafanda basola te atika biso bongo tosolola pe te toboyi merci tata mifimbo mozolanda bonsoir papa nalobi Fayulu alobaki bien wana ndeko akomeli biso abiye mpona ye Fayulu alobaki bien message wana eza malamu il soutient. Voilà bandeko na ngai, les appels continuent. Je ne saurais pas vous prendre bandeko émission Cécile to kuta na lobby na 21h pardon bolimbi sanga bandeko to continuer dossier lobby to koba ko lobela yango position ya peuple pour la likambo etali proposition ya Martin Fayulu pour la likambo ya ko misamboka na makambo to lekisa parti est eza menacé tout ça nyonso wana et sengel to si ana yango bon nazo appel à suka oyo allo ndeko beng biso wapi allo allo papa bonsoir bonsoir maman obengi biso wapi allo bonsoir mbote maman obengi biso wapi babengi yo na bibwa balingi kopesa pe point de vue na ngai loba mama toza na posa nango point de vue na ngai eza boye nasepeli nano na idée ya papa Fayulu nzamba pambola ye esengeli bato basangana po basolola mboka ekende liboso soki bato bazosangana te nani yango akobongisa ekozala oyo abendi na gauche oyo abendi na droite bato bazosouffrir eza biso pepe bazala na amour bango nyonso lokola mutu moko na bolingo ya mboka na biso Congo bavanda basolola bakanisa biso pasi eleki papa soki ozotala na domaine nyonso biso tokendaka libongo pasi eleki papa pasi eleki awa futa ozo se retrouver na rien bavanda basolola babongisa eza esengo mpona biso mpe mpona bango batala kaka oyo ya bango te lobi bakozala te bana na bango mpe bakozala mpe na bakoko na bango eza na bango mpe bakokonza bango ekokoma mpe kaka ndenge biso tozosouffrir ndenge bango mpe bakosouffrir bakanisa biso point de vue na ngai yango wana merci. Merci beaucoup maman. Très bien. Merci maman. Wow. Tosugisi apela appel les okota en cascade tosugisi atala WhatsApp appel les okota na WhatsApp na normal mbala moko. Alors bande ko bolimbisa ngai lobi boya avant to sola mboka. Bobi ke mission mboko anani elobela ka mboka. Alobi to kuta na ngai na bino avant poto yeba ko maniola likambo etali mboka na biso lobi 21h juste to bandi émission. Donc lobi retard vraiment ekozala te bolimbisa nga pona lelo et na banda ko récolter ba info tout ça bo comprendre ngai to kuta na lobby merci na bandeko baliko balandi biso na poko lelo merci na papa Marc Lusungu merci na papa Marc Lusungu mbote na yo papa Marc Kongomani apesio mbote Kongomani atombeli yo poko elamu merci na bolandi ya émission mboko wana ni papa Marc Lusungu Kongomani apesio mbote. Merci à mon épouse, Madame Isabelle Echoni Mbemba, qui nous suit en direct. Merci Nande Konangai, Joe Play. Voilà, Ndibiso. Le dialogue s'avère urgent, sinon le pays est au bord du chaos. Réaction Yandeko Joe Play, le Marion. Merci pour la réaction de Nande Konangai Joe. Ya komeli biso azolanda biso en live en ligne na page Facebook na biso ndebisika commenter apesi likanisi na ye. Alors Merveille Katumba, je peux souhaiter joyeux anniversaire na ndeko bongisaki wana to honorer elenge wana pour émission ici Sili bandeko bo rappeler ngai lobby to bana na 21h juste. Préparez-vous demain à 21h juste to bandi émission na biso na 21h juste. Voilà.
tozana kanda makasi ndeko Ortier Congo ya boy dialogue. Donc je pense que tokanisa malama ndeko nangai, c'est aussi l'occasion pour ta bande ko appeler les autres en désordre. Na otanga ba message ba appel lobby, bo se préparer. Bo bongama déjà pour na lobby, kan pesa makanisia bien parce que le peut-être aux yeux à pied levé au cas dossier Martin Fayulu a proposé bo était lobby kanisa. Le ligne Martin Fayulu a fait proposition, tout ça la nini poto misambo kanabiso et que ne liboso to tombo lankita na yango. To pesa makanisi na biso lobby na 21h juste na chaîne oyo. Soki courant ezate kende mbangu na Facebook komaka ka bomoko media okomona page na biso ko s'afficher o aimer o s'abonner lobby ka tango émission zoban okomona message côté lio so za connecter ata courant ezate okolanda émission sans problème le lenge bandeko Joe e bali kolanda biso na bandeko mosusu na WhatsApp et na Facebook na page na biso. Donc bango bazalo kola mbuta Claudia Zonote oyo ye azali wana peut-être ngonga oyo makolo likolo azozwa mo pepe alors biso to ko défendre ekolo atako climatiser ezali to kaka pona mboka na biso mais bango komona ero peut-être le boko na litama makolo likolo na mode patron mais nous défendons notre pays la République démocratique du Congo. Donc voilà bande konangai. Voilà. Donc je voulais honorer un neveu Oyo Azali Kolanda biso. Alanda kabiso mwa mingi et singela gito sila bongo konorer ye. Konorer mwana yande konangai. Noveka tumba chelebiso jingle mbala moko pe toleki kozwa page rose to silisi émission Pototika Ngonga Nandeko Claude Mavinga avec le magazine d'information. Alors joyeux anniversaire na Elenge Elikia Ramazani qui totalise 2 ans. Joyeux anniversaire à toi mon neveu Mbota Mailamu Djileji Boadjimpe Mbutukulu Yambote Merveille Katumba page rose Mbalamoko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Anniversaire à toi mon neveu Elikia Ramazani, donc en français Espoir Ramazani. Espoir Ramazani, Elikia Ramazani. Mbotama ela moi toi, Djuledi Boadjimpe, Mbutukuli Yambote, Nkolo Abombayo, mon neveu, que Dieu te garde et te protège, te bénit en même temps sans non seulement te souhaiter joyeux anniversaire, mais aussi je te bénis, que Dieu te bénisse, que cette 2e année qui vient de s'ajouter dans ta vie, dans ton parcours, sur cette terre, que Dieu te garde encore, que tu vives longtemps et que Onuna, au Simbanzete, je te bénis, Elikia Ramazani, joyeux anniversaire. Merci à Merveille Katumba pour la Moussala qui toko, Merveille Katumba, les garçons les plus sérieux. Et tu es encore garçon Merveille, les garçons les plus sérieux. Les célibataires les plus sérieux. Je te souhaite bonne soirée Merveille. Merci pour le travail des tutons. Oyo aliko sala na bomoko média télévision pe émission mboko anani. Merci na Mbuta Claude Diazono oyo aliko na biso peut-être na ndaku na ngonga peut-être makolo likolo pe kozwa mo pepe na ndaku na maman mbote na yo ndeko Claude Diazono les grands. Merci à toi Mbuta ya Claudia Diazono qui yedi yoka kombo qui yedi neba été la kisinine. Donc merci à tous ceux qui nous ont suivis. Bonne soirée à toutes et à tous. Rendez-vous demain
à 21h juste, avec le même plaisir, avec les vôtres. KJM, les Congoman, Jules Vambemba. Tout de suite, suivez les magazines, Info Direct, Nandeko Claude Diazono. Ah, voilà. Merci à toi, mon ami et frère Claude Mavinga, les boss, le patron. Il y a magazine Info Direct au Bokolanda Sikawa. Donc, merci beaucoup. Bonne soirée à toutes et à tous. Au revoir. Merci à Yann Martin Kalamba. Yann Martin, merci mon DGA, mon bof et DGA. Bonne soirée à toutes et à tous. Merci à toi, Mifimboma. Au revoir.